salut, j'espère que vous allez bien. Et moi, je veux bien par la grâce de Dieu. En tout cas, je ne me plains pas. Azo continue dans combattre la biso. On est sélectionné parmi les vivants. Pourquoi pas dire merci à ces dieux-là? Abombi biso abate biso malgré corona, malgré le confinement et tout les cas, tout ça toujours en bonne santé, maladie et le côté. En tout cas, faut que le merci Nzambena parce que ça alors, bienvenue sur la chaîne de Branché Télévision. Et si tu es nouveau ou nouvelle, n'hésitez pas, abonnez-vous massivement, ça coûte rien du tout, ça demande pas de l'argent. Abonnez-vous, c'est gratos même. Et il ne faut pas zapper la cloche des notifications pour ne pas manquer mes publications. Quand je vais commencer à poster mes vidéos, que tu sois la première personne, voilà. Et aujourd'hui, on va parler d'un truc où ils ont vraiment, voilà, tout le monde qui est vraiment les hommes été tout la poussé tout ça ils sont vraiment intéressant et après ils avons écouté la vidéo comme d'habitude faut pas oublier de laisser le commentaire en bas il y a vidéo car on est dans le barak que et aider toujours bateau beaucoup plus par commentaire on a tout sur sujet autour le bela abonnez-vous abonne-toi là c'est là 2 minutes 2 secondes abonne-toi. Abonnez-vous massivement, c'est ce que je vous demande. Abonnez-vous massivement, ça coûte rien, ça ne demande pas de l'argent, c'est gratos. Abonne-toi et partagez le lien aussi si tu veux, si c'est possible, partager le lien, demande à tes amis, à tes proches, bah s'abonner et que ça vraiment bien. Alors, les autres le bela, ma réalité, il y a relation à distance. Voilà. Et le moment vraiment ils sont très important c'est vrai ils ont un point ébélé mais juste quelques points pour ne pas vraiment tous à la émission d'épisode. Voilà, je vais donner un exemple juste voilà au moins garçon avec un couple là moi c'est qui beaucoup plus non plus ça va parce que un beau comme ça ce n'est pas réalité voilà en couple na moi c'est voire même après d'autres qui a soit à d'autres qui est et tellement basant en couple et que Maramozo marchait vraiment bien le garçon a décidé à l'objet que non voilà tellement que Maramozo marchait bien il s'est décidé à voyager na banda na qui banda mboka na mi campé ko se battre na luka et tout jusqu'à ce que na ko trouver quelque chose et puis tout il y a aussi ça makambo et puis tout fonder famille et quand ndenge ezalaka abimi azwi mwasi atike na famille na ye abimi akei libanda mboka akomi kuna akutani na baréalité libanda mboka soki motu nano voyage te mwa oyeba yango eza te donc akomi kuna akutani na baréalité ebele na baréalité vraiment ebele ye akanisaki soki akei mbala moko abandi mosala soit je sais pas bandi ko buka mbongo na nzete ou bien bandi ko lokota na nzela akanisaki akokuta ngo eza bongo mais ezalaki bongo te il faut à sala makambo ebele po abanda musala soit il faut à trouver mukanda soit à retrouver mukanda ya ye moko te faut à trouver muto za mutema malamu akiko pesa mukanda na ye asa na mukanda na ye et puis soki bafuti ye muto na tape mutema malamu ya ko retirer mbongo puis ya ko pesa ye mbongo na ye malgré bakokabola mais azala mwana motema malamu et akokutana pe na ba garçon na ba camarade na ye mosusu ba proche et tout ba mauvais conseiller bazangaka te okaka mutu mosusu oyebisa ye voilà master koto emarchaka boye posala boye faut kende boye faut zonga boye donc ko ozoluka mokanda il faut tia mutu moko zemi obota soit tosala libala moko ya lokuta juste pour mokanda et mobali akoluka asala o bakamarade balobi parce que bango baumeli na mboka wana bayebi réalité comment ça marche comment ça se passe et tout donc faut ayoka o bango balobi et na bapoto yango mpe ndenge ekoma mpe mwasi mpe mpe apesa mpe mobali mokanda ekoma mpasi parce que bayeba déjà que non mobali oyo olukaka mokanda parce que soki azwi mokanda après akomisa manzaka na ye omona mpe aboti mwana ekomi no fo bota mwana aboti mwana botami mukande pesami te akomi na mwana mibale mukande pesami te akomi na mwana misato mukande pesami te mwasi mpe kuna pesa tikaki na mboka kuna na famille na ye akomi ko se plaindre bando kobenga azobenga na début ezalaki bien bakosolola bakobengana et tout ezalaki vraiment bien na début mais 2 3 4 5 ans ekomi kokende mobali akomi kochanger arozwa esu na téléphone te kobenga même famille mobali abandaki kobenga lisusu te et tout soki mwasi abengi mwasi mobali ayambaka te soit soki ayambi aretrouver baraison moko boye soit soki ayambi ye c'est que aza libanda aza na mosala ou soit aza libanda aza na bacamarade mais soki kaka komi na ndako
à partir de tout déjà 20h, 21h ou 22h, voilà, il y a un téléphone, soit téléphone, il y a au camera. Soit tu as tenu les messages, autant on peut avoir des messages et qu'on soit tant après attendre mais encore répondre et puis la minute moi ça comme se poser la question ah Jésus aux avancé ma maison marché à ce moment ma clarté dans mon mobile au avoir jackie et si que mobile peut place aux aïe kuna malgré 5 ans 6 ans au saliban au bout déjà ni balé mi ça tout position peut karaté musala peut karaté nano du peut karaté au s'organiser aux autres la kaka mukanda pour aux akana sima ya moi si ata ndingi za la moi qui a otindela ata mwasi na yo to famille na yo ezalaka te otindaka te mpona yo olobaka nanu ozwi mokanda te no bandi mosala te eto baréalité eza ebele na barelation à distance mwasi ya kolemba suite nango bato mosusu soit mwasi alembaka na ye achange na ye atiki na ye aabandonné achange na ye lisolo soit mwasi mosusu akocontinue jusqu'à ce que age mpe pusani alekiseli mpe omona mobali aya koma boye akokita kongo akomi deja na bana misato 4 na mwasi mosusu mais tandis qu'à balaki mwasi mosusu asikaki na famille na bango voilà deuxième point eza barelation oyo bato basalaka mingi na baréseaux sociaux mingi na baréseaux sociaux mwasi omona asali relation na garçon moko azali bana mboka jésus na garçon moko azali bana mboka tellement banayi te so baribaka potongo ezalaka soki lola eto je sais pas to ezalaka na clé na kalina donc clé wana ebunga bato baza kuna suka na bango bato bakobakisamaka lisusu te kuna na poto quoi complexe bafite bazalaka nango voilà bakosala relation na mobali aza na poto oyebi position ya mobali wana te mingi bagarçon mpe bayaka kaka ke non voilà nga aza procédure ya divorce na mwasi nanga aza comportement mabe etu tokabwana déjà tofandaka kaka ndako moko parce que il faut tofandaka ndako moko me bolingo ezalaka susu te nga nakomoluka nanga motu nanga mosusu oyo namonaki no nayokani na ye bien epuis na ye nabali ye epuis so tosala vi na biso na Congo mpe tosala vi na biso awa na potani na bundi nabengisi ye aye awa place na ozala etu juste po tozala bien tofonde foyer na biso mosusu bayaka kuna o mwasi nanga aza comportement mabe tokabwana na ye déjà nga nakoma ofanda place na nga ye mpe atika na place na ye aza na bana etu nazoluka relation sérieuse etu boye na bona bato na bato bapesaka baraison na bango ali mwasi mosusu oyoka mpe bongo nazwi mobali nanga célibataire aza marie te mosusu mpe kuna abalaka na ye te babotaka na bango babota na bango kaka bana meno na abala mwasi yana pe te loni elakisaka kobala ye boye na boye batantaka kaka chance boye allez na minute wana yo komi koabandonne nanu relation oza nango sur place mpona relation ya libanda okomi koabandonne relation nango sur place mpona relation ya libanda même si ozalaki na motu moko osali déjà 2 ans ou 3 ans mais okomi konéglige mpona relation ya libanda complexe ya poto akokosa ona mwa 50 euros 100 euros et puis ye mosusu akoki kosalela mpe ya mosusu mwa colis aka basolde wana ake asombiso biloko basolde baparfum ya 1 euro ya 10 euros wana sangisi yango atie alimbisi mwa colis atindeli yo na afrique oyoki bi olobi ete mobali na nga boye na boye nazwi mobali na poto ozobeta mpe lisolo bakamarade baolenga yo mpe mobali na poto nani yango alobi ke mutu nyonso azala na poto ana bonne vie nani alobi ke mibali nyonso bazala na poto bango kaka nde bazala malamu basi bazalaka mabe nani mpe alobi kaka bango kaka badivorcaka kaka mpo bacomportement basi na bango ezalaka kaka mabe mibali mosusu bakosaka oui mibali mosusu akosa akosi nye kaka akosaka na yo mpe na nsima loyenge wana mpe komemami loko apesaki au moins 50 euros alobi soki asengi yo photo naza besoin photo aboye appel vidéo boye yo wana mpe obandi otika bandi otoni libanda ye mpe osani azo enregistré tandis que ye na mwasi ne kuna baza bien tandis que ye na mwasi ne na poto kuna baza bien baza na bango na problème te soki bazwi mwa discussion moke kaka nde eza na couple nyonso ye akomi koluka place moko oki kose détendre kua yo moto azwa yo salle de jeu na ye obetelaki masolo etolongolaki mwa bastress mwa nini après okosuna 50 euros 100 euros yo kuna ozonéglige moto bozalaki na ye na bozani sur place o bosani 1 année 2 ans 3 ans même onéglige ye mpona moto aza na poto après sikoyo ye kuna mwasi na ye
akosimba téléphone amoni bappel na yo to amoni bamessage na yo amoni bavideo na yo bafoto na yo otindelaka mobali ya bato bafoto oyo otindelaka mobali ya bato ce n'est pas digne, ce n'est pas poli, ce n'est pas vraiment poli otindela nzoto na yo kaka boye facilement opesi confiance corps et âme na moto oyebi te opesi confiance na un inconnu oyo oyebi te nano omona te omonaka kaka ye misusu na bappel video soit kaka nde bokomanaka opesi corps et âme opesi confiance osele nzoto na yo na bafoto na bavideo ekei eloni elasaka ye alingi na bolingo solo akotika mwasi nde baboti nde bana kuna to soki azalaki abalaki akotika kodivorce mpo aremplace na kati ya ndako wana non azoluka eloko ya kosakana aoluka eloko ya kosakana et soki oza complexe ozovivre ozobanga nkombo ya poto ozolengaki poto kijika vala wana kibomwasi ye osila babimie vo démon oyo oyebi ke ange oyo oyebi te fana na démon na oza na ye wana na Congo bien moto ozali sur place présentement et tout keko okeko envie moto aza libanda oyo nano omona te otika makambo na yo otiki na yo mpe makambo na yo nyonso mpe ezalaki na relation sérieuse otiki yango juste kaka mpona moto aza libanda mboka mpona relation moto aza libanda mboka nani yango alobiki mibala poto bango nyonso bazala na baraison nani bango kaka badivorcaka bango wana kaka basi kaka nde baza na bacomportement mabe bango wana kaka boye non eza na mabala mosusu na poto bafanda mpe baza na bango calme problème ezalaka te mais tellement mibali kaka bazala na bango kaka bato moko boye nayebi te sonza basala bango na matière nini akoluka ne kaka eloko moko kaka ekosala kaka keno abebisa ne kaka confiance ya mwasi oyo apesaka ye confiance na kati ya ndako ya libala e mwasi mpe na surtout mpe na potongo basi mpe balingaka te mibali basakana mpe na bango osali babuzo balelo lobi otaloka bongo te otaloka bongo te après akodresse yo mpe azongisi yo mpe na nzela après ekomaki mwasi wana mite aza mabe après ekomaki mwasi mite aza mabe non bafi oyo baza na biso bafi na biso oyo toza libanda ya mboka toyebi baréalité bafi oyo botikali mpe na Congo en tout cas boyebaka ke non moto nyonso azalaka na poto ye kaka nde mizala na vie ya malonga te ye mpe kaka nde mizala na vie de luxe te ye kaka nde mizalaka riche te ye kaka mizalaka riche te oui po fana na moto oyo oyebi mutu maso bofani boza na ye so eza na garçon mosusu bofani bosola na ye ye ayambaka appel vidéo te ayambaka appel vidéo te chaque semaine azalaka ye kaka mosala monene eza te ale weekend moko boye samedi moko boye akolata lokwa mpe turki mpe kota nango mpe ebele mpe na poto akotondisa elo baturki na nzoto ye wana kepa camarade moko ebela poto na elongi ya bendele obota trace elo bien mandefu bien esali elakisa ngo banzela nyonso bien asoigne elongi na ye bien alabengi osiko na appel vidéo bi oui mobali na nga bogos afandi pa bato aolakisa mpe ndako je suis à la maison ce n'est pas sa maison eza pa camarade na ye baréalité ezali ebele mutu mosusu azangaka ata place aolala oyo obima nde na ntango abimi ake na ye kotambola pipa aluki ake koluka na butu loko aza na place aolala te na baarrêt de bus baofuta bambongo mosusu baolala na babus juste kaka mpona butu eleka ntongo etana etongo ye otana bango wana babimi yo komoni yaka eza kaka koya na butu kolala ni koya na bilamba no place wana te kosukola no place mosusu mais yo na butu kaka koye kolala ale yo ozokumisa na mobali nazwi mobali na poto attention à la réalité mobali nyonso ya poto aza kaka mobali ya malonga te baescro baza mpe ebele nalobi te ke bango nyonso bazali baescro basérieux mpe bazali bato mpe bazoluka barelation sérieuse baza mpe mais bamisusu baza wana bakosaka na bango kaka bango badivorcaka kaka bazalaka na procédure ya divorce bango kaka basi na bango bazala na bacomportement mabe bango kaka nde bazalaka bien bango kaka nde badivorcaka na basi na bango mwasi akei mipande esikali na bana ye azovivre ye moko bango kaka heureusement kutu mondele kutu apesa pe moi avant apesa pouvoir pe pa apesa pe pouvoir pa mwasi poso ezalika na Congo kaka nde ezala na Congo kaka boye mais kaka nde mibali nzambe bayebaka en tout cas ali yo ofanda bongo pite nazwi mobali na nga poto nazwi mobali na nga boye
mobali na nga atindi yo 50 euros ozwi, atindi yo 30 euros ozwi, atindi yo 100 euros omonaki wana vraiment ozwi mobali otima mbongo. Wana mboka na Congo oki ose battre oluki mosala na Congo makambo eza ebele oki osala yo mwasi oki osala ekotiseli yo mpe mbongo na yo sans compter, sans pourtant compter na poche pe ya mobali moko boye oza pe indépendante ozotravaille na yo mpe atokoki kotravaille quelque part te nzambe asungi ozwi mwa mbongo moko bocrée eloko ya yo moko oyo ekokotela mbongo ekosalaki no odépendre na yo moko ata mobali akoya mais akuta yo déjà ozalaki déjà na mwa un na yo olia ya koluka kodépendre toujours na mibali mobali ya poto mibali ya poto nyonso baa na mbongo te bima na Congo yango kende libanda mboka apres obaki Congo na nge ezomanke ngo ozonga siko Congo ozonga Congo siko osala siko comparaison pe mboka moko te eleki Congo mboka moko te eleki Congo ata biso toya libanda tobiki mboka moko te eleki Congo. Alors zwa ton na yo ya kofanda na mutu oyo oyebi na demo oyo oyebi kolukaka ba complexe mibala poto te oboya mobali na yo mpona mobali poto mpona mobali moko oyo nano omona te oyo mpe oyebi ye te mpe peut-être po botika mpe omonana te lobi nango ata oyer ensemble ka nde bobalani na Facebook boboti na Facebook bokabona mpe na Facebook alelobi mwasi na ye azwi apiblie plutôt bafoto nyonso tinda bavideo nyonso atie osikoyo sur internet na bamessage tout a expose yo sikoyo likolo réalité barelation à distance ezalaka kaka bongo kolukaka te omipesa corps et âme na moto oyo oyebi te koluka te omipesa corps et âme na moto oyo oyebi te moto boyebi na internet kopesa ye bolingo te lokola esi bolingana bomonana boyebana non kondimaka mpe bindima te ke non voilà alobaki na ngai aza na procédure ya divorce alobaki na ngai yina mosimba azalaka ndako moko te alobaki na nga alobaki na yo eloko nini ezolakisaki makambo alobi wana eza ya solo eloko nini elakisaki makambo nyonso alobi wana eza ya solo eloko nini elakisaki makambo nyonso alobi wana eza ya solo. Alors nabaki tozala mokuse lelo lisolo eza sujet na biso eza tellement molai que non lelo na préféré nakata nango na mokuse nakocontinue yango mamasolo nyonso nabetaka basujet nyonso tolobelaka tokocontinue yango mingi surtout na page na biso ya Facebook parce que awa tosalelaka toujours ngonga faut pas kodépasser ya 30 minutes et tout na préféré nakata awa ezala mokuse. Et après, je vais commencer à aussi la live na page na biso, na page na ya Facebook. Comme ça, tu auras le temps, il y a aussi là vraiment, il y a débattre et puis s'il y a possibilité, on va taper téléphone online. Donc, to bengaka, to partager, to ça ma réponse na biso, to me partager ensemble avec vous. Donc, lelo, pour lelo, merci.